Moninga apelisa mwina na yo kolo aza na posa na yo mwegelene Yesu Kristo wa Nazareth oyo apelisaka mwinda kati na bato abengi yo ozala pembeni na ye. Haleluya. Moninga apelisa mwina na yo. Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo. Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo. Moninga apelisa mwinda na yo. Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo. Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo. Alanda yo. Moninga yakani epai na yo yende nkolo na yo. Moninga yakani epai na ye yende nkolo na yo. Moninga yakani epai na ye. Moninga yakani epai na ye yende nkolo na yo. Moninga yakani epai na ye yende nkolo na yo. Alanda yo. Alanda yo. Olo Yesu yo. Utuna mo. Angela. Yesu alanda yo. Alanda yo. Hallelujah. Angela. Angele yende kimo bikisi. Moninga pelisa mwinda na yo. Mosusu alanda yo. Masia lingi ngai mingi tikana yembela enze moyo akufela kingai na ekolosi na ede na zwilo biko. Masia lingi ngai mingi tikana yembela enze moyo akufela kingai na ekolosi na ede. Kolo osekusaka makambo nyonso ya bato. Bato nyonso batiani etele epai na yo obwakaka bango te. Olobi ete boye epai na ngai oyo boza na mikumba nakopesa bino kimia. Okonzi merci obai nyonso bakumbameli yo oyo ya moliba. Ozanzamba bomoi.
Alléluia. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom bandeko nyonso, boningaka kole Yesu Kristo Nazareth, pe boningaka nga Musena ye, le missionnaire kosi les jeunes lions, tika nzambe tata pambola biso, tika Yesu Kristo Nazareth, asala biso bo lamu. Bien-aimé de Seigneur, tozu lisusu libako malamu ya kozala sélectionné pamba vivant, ya komona lisusu lundi ya lelo où ezali le 15 avril, où ezali 4 mois. Bien-aimé de Seigneur, ezali 15e jour ya mois tika zamba lola pambola biso pe premier jour ya semaine nalobaka chaque fois chaque semaine premier jour ya semaine ezaka pe la dédicace ya semaine mobimba. Pourquoi? Parce que chaque semaine eza na ba réalité nango oyo elekaka et chaque jour makambo pe salamaka na vie, parce que Bible lobi na mokanda na Proverbe 27 Bible lobi ne te vante pas du lendemain car tu ne sais pas ce qu'un jour peut t'affronter. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo ndima na Yesu Kristo Nazareth. Tika nzambe tata pambola bandeko nyonso baza déjà connecté, bandeko nyonso tozo like, tozo partager. Tika Yesu Kristo Nazareth pambola biso, nzambe ya makoki nyonso pambola bandeko nyonso oyo tozo partager bana notre père nyonso bandimi nyonso ya bere nzamba lola pambola bandeko nyonso ya ina avec Jésus papa pe mama na biso tika loboko akolo ezala likona na bino bolamwa nzambe ezala partage ya moko na moko nzambe lola abondisa mitema nyonso ezoki mitema nyonso etutisami na bandeko nyonso bauti kokofela ya bango ba être cher bakofeli ya bango bana mwasi to mobali tika nzamba lola bondisa mabota nyonso pe li ba famille nyonso o ezali a éprouvé tika zamba consoler mitema Yesu Kristo Nazareth asembola loboko na ye likona babeli nyonso ba o baza na ba prison baza na ba hôpitaux ba yikepe bazalaki na ba hôpitaux bazongisi bango na bandako parce que mongo kosomba kisi pe ya kozwa traitement ezate ba yikepe bazalaki na ba hôpitaux bazongisi bango na bandako non parce que bazangi mongo kosomba kisi to ya kozwa traitement mais parce que maladie na bango za purement spirituel. Oh Yesu Kristo Nazareth azana makoki ya kobikisa maladie o ezali naturel, voire même aux élites naturelles. Tika to sambela. Kolo, merci pour na bolingono likona biso. Merci pour na semaine ya sika o pesi biso. Merci pour nos ana calcul o batu bazana ngote. Yesu Kristo Nazareth, lundi ya lelo to tiki yango na maboko na yo. Bomba pe batela biso. To dédié mokolo o epai na yo. Tika bolamu na yo ebila biso. Tika nzamba makoki nyonso osala o eza posa motema na yo oyo bongisi pona biso yango nde kokokisama liloba na yo nzambe ndeza kopesa biso assurance pezo lakisa ete nzambe tokobanga loko moko te parce que oze longo na biso nazondima na liloba na yo na tongo na lelo nazondima nzambe okotika peuple na yo te bolamu na yo ezanga suka komonisama tango nyonso tika zambalola opambola bandeko nyonso oyo bazwi libaku nzambe ya kosambela na biso na tongo na lelo pe ba oyo nzambe akolanda yango sima tika opambola moko na moko molimo mosanto mema vie par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth de tosambeli pe tolobi amen. Zambalola pambola biso. C'est toujours moi, votre humble serviteur, le missionnaire Kosi les jeunes lions. Tika bolama Yesu Kristo Nazareth et sembolama nabavi nabino. To se makane semaine mobimba. Bien-aimé de le Seigneur, to se makane semaine mobimba naba raison oyo ekoya kozala personnel mais zambalola sali biso ngolo to kote na susu lelo. Merci nabandeko nyonso yo bo soutenaranga de près ou de loin. O bozaka na posa koyeba ne fiskata santé nanga etango to monanite bolukaka boyeba pourquoi okoti te nzamba lola pambola bino ndenge bino bozomemanga na mitema ngai pe nazomema bino na mitema tika bola makolo Yesu Kristo Nazareth et zala likona moko na moko toza lundi le 15 avril o ezali premier jour ya semaine bongo ezali 15e jour ya mois. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo koba na likamoko tozo banda lelo et semaine où ezali semaine ya grâce, semaine où ezali semaine oyo ya accomplissement, semaine où ezali semaine où nzamba ko accompagner vie ya moto moko, dossier ya moto moko, semaine où ezali semaine où nzambe akomimoni sama
bolamu na ye ekotika bavi na biso te bonzambe na ye nde kozala partage na biso eza semaine ya réussite eza semaine ya progrès eza semaine ya makambo nyonso ya malamu oyo tokoki koluka tokobika yango na semaine oyo toza na mokanda na Job chapitre 42 verset 1 à 2 Job chapitre 42 verset 1 à 2 Bible BT et Job répondit à l'Éternel, je sais que tu peux tout éternel et rien ne s'oppose à tes pensées. Bien-aimé dans le Seigneur, dans Job chapitre 42 verset 1 à 2 Bible BT bongo Job ayanoli epai na Nzambe na yebi etosalaka nyonso bongo eloko moko te etelemelaka pense na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe aza na pense moko na tina ya vi na yo. Nzambe aza na pense moko na tina ya libota na yo. Nzambe aza na pense moko na tina ya bana na yo. Pe aza mpona kosala oyo bato bakokosala te ndenge na asire moto moko mpe na rasire yo ke moto moko te akotelemela oyo ezali pense ya Nzambe na kati ya vi na yo. Vous savez, Job aza moto oyo na kati ya vi na ye na parcours ya vi na ye akutana na makambo oyo ezalaka difficile oyo soki na époque na biso lelo tokotarse Job na bandenge nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, oyebi soki Job azalaki na époque oyo mbala mosusu ndenge bana bakufaki ye moko palingaki komibomela na ye. Pourquoi? Parce que génération oyo époque oyo toza nango soki oza nerf solide te babomi yo. Nde Job anga kozwa ba live matin midi soir. Nde Job anga kosela ye ba direct matin midi soir pona ko vilpande pona koloba ete ye nde abomi bana na ye nyonso pe basali na ye pona kisi na ye bangai ko traiter na bandenge nyonso. Job aza nani? Aza moto oyo un homme intègre ndenge Bible lobi moto mande ko tambola na crainte ya Nzambe, moto oyo ayebaki kosala makambo ya bolamu na miso ya Nzambe. Mais un jour Job azaki victime ya lisolo ya Nzambe pe ya Satana, parce que la Bible dit ceci, Nzambe afandaki na ba fils na ye bongo Satana a bandaki koleka Nzambe bandi kotuna ye ativi Job mon serviteur. Bible bete Satan abandi koyebisa Nzambe Job abangaka yo parce que opeseka ba bien et décision to problème Job ebandaki wana Nzambe akordaki na Satana asimba njota Job ikasimoli mote. Job oazaki innocent, Job oyebaki eloko moko te, mais abandi ko tomber victime. La Bible dit ceci, bana na ye basali na ye bakufa na mukolo moko bango nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, tomeka ko imaginer likambo oya Job. Mwana mama moko, mwana papa moko, mbala mususu bakufeli mwana, couple bakufeli mwana, me baolela lokola mukili suki nango. Mwana bana moko mbala mususu bakufeli moko ba parents, bazolela c'est comme si vie et suki wana, c'est comme si sans sa mukili sili bango moko. Siko Job akufelaki mwana moko te, akufeli bana. Ole sukata na bana ya Job, mais eketi na basali na ye oyo ezali bana batu ya batu. Job azalaki moto oyo azalaki victime ya dialogue ya Nzambe pe Satana. Mais Job abandi ko nyokwama na kati ya mokili. Et na niveau mwasi na komi ko banete Job finga Nzambe po kufa na yo parce que souffrance o eleki makasi. Un homme intègre à se retrouver maboko pamba. Bien aimé dans le Seigneur, nangina fongo la parenthèse pour nako yebso te keba nako juger bato. Keba tango juger mutu, il faut keba parce que oyebite circonstance ni mutu ole kalango to likambo komeli eza leçon nini o eza na kata likambo komeli mutu wana. Job, un homme intègre, mais à se retrouver un jour à commis par terre bana bakufi mbongo esiliye. Soki ezalaki lelo nde babike moni ba mbongo na wanga kisi ba sengo na bango ya tango mokie
tala bakisi bakenda kozwa ta biloko mboka na bango ndenge esali ye bato mpe bande kolinga Job te balobake omoni te tonda koyebisa bino ke mutu aza suspect mutu aza mutu akisi bande kondima te mosusu okomona mpe bande kosalemaka mosusu ya lokuta oyoka baprofete to babimaka kaka soki likambo esalami nga na nde koloba ngo bandaka na nde komona mbongo na ye clair te na nde koyebisa bato ti mpe oyo nasepelaka na mbongo na ye te bakoakize nde live mate kiti ba matière nde bakoloba oya ye na matière ya lokuta po kaka atalisa mission na ye akota mbongo. Je me pose des questions bandeko oyo bosaka ba live po na bato oyebi ke likambo zobe ya lokuta mondimi ozozwa mbongo est-ce que bana bino to bato baliaka mbongo na bino wana ya ba live ya lokuta oyo ezoboma ba vie bato oyo komisi bato mosusu ba détraquer oyo komisi bato mosusu na kati ya ba dépression. Est-ce que boyeba ke ba mbongo wana oyo boliaka masumu un jour makila bato wana to ba mbongo wana ko tourner contre bino na kange nanga parenthèse zambalo la pambola ndeko moko na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Job a perdre nyonso na miniti muke na mukolo moko via Job nyonso ebebi tala siko ngano na époque ya Job. Est-ce que tongeto ndima vraiment que Job abande kosala nzambe ya solo? Est-ce que tongeto ndima vraiment que muto o vraiment ye bando ba biso que c'est un homme intègre ye vraiment? Job a perdre nyonso a komi na niveau mwasi na bi ke finga nzambe po kufa na yo parce que souffrance na na mona yango te. Baninga Job bazoluka ko intoxiquer Job afinga nzamba kufa bazo traiter o bakoki ko traiter bien aimé mba mususu ezali ngana yo pe tozali na famille Job tengeto za na langage mona Job te. Pourquoi? Parce que kota la façon makambu ya vie ya mutebebi en éclair d'œil. Et la Bible dit ceci, Job abandonne kondima toujours na nzambe malgré ba circonstances pénibles eux comme qui na vie na ye. Malgré ba problème on est que c'est multiplié chaque jour, mais Job azaki toujours na confiance en Nzambe. Job abandonne ko cédé atabo moto na ye elingo sala ye lokola. Job azaki toujours na confiance en Nzambe abandonne ko ndima ete nzamba ko tika yete. Et la Bible dit ceci dans mon candidat ce qu'on a Job chapitre 42 verset 1 à 2. La Bible dit ceci, Job abandi koloba epa na Nzambe. La Bible dit ceci, et Job répondit à l'Éternel, je sais que tu peux tout, Éternel, et rien ne s'oppose à tes pensées. Job a yebisi Nzambe, na yebi ete osalaka nyonso, pe loko moko te etelemelaka oyo ezali makanisi na yo. Bien aimé le Seigneur, makanisi ya Nzambe na vie na yo, na semaine oyo tobandi, makanisi ya Nzambe na mokolo ya liboso ya semaine, na makanisi ya Nzambe na lundi ya lelo. Soki Nzambe aza na pensée moko positive pour la vie na yo, bien aimé le Seigneur, moto nyonso nga kotelemela yo akozwa échec parce que devant Nzambe opposant à Zalakate. Notre Dieu, celui qui est le maître, le Seigneur de toute la terre, celui qui dirige tout, celui qui dit un mot et les choses s'accomplissent, celui qui prend la décision sur le méchant ainsi que sur le juste. Quand l'Éternel décide de te faire du bien, même si tu vas t'aimer pour combattre, pourquoi? Parce que la personne, celui qui a fait des promesses est fidèle. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Zambe Oyo Apesaka. Oyo ayo alaki moto. Job a comprendre. Abi malgré makambo ezokomelanga, malgré ma difficulté ezokomelanga, malgré kolela oyo, malgré na kufeli bana, mais je sais une chose. Si l'Éternel a telemi pour ça na vie nanga, opposant à ça na eloko moko te. Job azui assurance ya koyebisa Nzambe koloba na yete. Je reconnais que tu peux tout, Éternel, et rien ne s'oppose à tes pensées. Bien aimé le Seigneur, pensant Nzambe na semaine ou ezanini na yebe te Nzamba zana pela moko merveilleux pour na ba vie na biso et ba penser en Nzambe eza ba penser comme ma biso na réussite ya on azo bisa mwana Nzambe moko mondimia inara avec Jésus mwana notre Père mondimia bere ko banga te. Pourquoi? Parce que penser en Nzambe na vie na yo et ko memela yo réussite o mokili ko pesa yo te. Zambalola pambola motomoko na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Job a comprendre que makambo ezokomelanga, makambo ye na vinanga, yango te muteko bomanga, parce que naza innocent.
nazoyebisa moto moko oza innocent mba mosusu kana yo eza neti ya Job me na forme mosusu ozokutana makambo bato bazondima yo te likambo moko ye na vi na yo oyo ezolelisa ozokomprendre te me nasali nini pourkui likambo oyo Job nana kondima ye même mwasi nalingi kopousse ye akota na lisumu bien aimé dans le Seigneur batela kimia zamba lola aza na bomoi akotelema mpo alongisa yo Job akomprenaki lolenge moko na bato nyonso te akomprendre ke naza innocent akomprendre nzambe aza na pensé moko na vie na ye akomprendre ke o nzambe ayebisa yango mwana nzambe mosali na nzambe luka oyeba nzambe aloba nini mpo na vie na yo soki moto ayebi o nzambe ayebisa ye soki moto ayebi o nzambe aloba mpo na vie na ye moto akobanga te moto mpe akosede te na bapression nyonso okoki kokomela ye pourquoi parce que moto ayebi o nzambe ayebisa ye bato mingi baobanga bato mingi baobanga koagir bato mingi bakomi kolenga vie bato mingi bamona lokoki kosimba te pourquoi parce que asambela nzambe maintenant ozwa révélation pa nzambe te. Si l'éternel Dieu te dit quelque chose, bien aimé dans le Seigneur, restez toujours connecté dans nzambe makambo wana ekokokisama. Job alobi nzambe nayebi kosalaka nyonso mpe eloko moko te etemelaka pense na yo. Opposa aza nani? Nani yango akoki kosopose na bapense ya nzambe? Nayebi te pense ya nzambe na semaine oyo eza nini mpo na vie na yo. Oyo nzambe alobi mpo na yo moto akotelemela yango aza te. Pense ya nzambe eza nini mpo na bana na yo? Pense ya nzambe eza nini mpo na bademarshe osala na vie? Pense ya nzambe eza nini mpo na makambo ezokoma na vie na yo? Job a réalité comme qui na vie na ye. Il y avait des circonstances pénibles où il y a qui na vie na ye. Mais l'on l'a qui pensait en zambete. Nazoibi sa motomoko. Vie na ozo vivre makambo o kanita kiti. Ozo vivre ba circonstances moko o ezali pénible mbala mususu. Ozo vivre makambo o tiaki yango ta kate na mutema. Ozo comprendre mais pourquoi makambo oyo nangena yebisa yo. Makambo ozo vivre. Bien aimé dans le Seigneur. Ilongo penser en nzambe te na kata vie na yo. So nzambe albaki asala o moto bien aimé ko banga na yo te. Mwana laka abanga ke loko moko te. Moto oyo azana révélation ya makambo nzambe yebisi alenga te. Job azaki na pensée oyo ayebeke nzambe azana ye aotika ete pourquoi parce que ayebaki naza innocent makambo ezokemela nga na yebi loko moko te makambo ekotianga mutu na sete. Bien aimé dans le Seigneur, tu marcheras la tête haute, tu marcheras la tête haute. Toute personne qui se lèvera pour chercher à te condamner, toute langue qui se lèvera en justice contre toi sera condamnée sous ton pouvoir car tu marcheras la tête haute. Job a dit ceci: Éternel, je reconnais que tu peux tout et rien ne s'oppose à tes pensées. Bien aimé dans le Seigneur, Zambazo ko imposer pensée na ye na vie na yo oyo mutu moko kwa kotemela ngote. Qui est opposant? Nana ko s'opposer. Nana za eza la famille ya tata, eza la famille ya mama au kokate. Bien aimé dans le Seigneur, semaine oyo eza semaine ya grâce, eza semaine ya bénédiction, eza semaine ya accompagnement, eza semaine makamba minene parce que nzambe akosala mutu moko ngolu ou ezali faveur immérité. Nzambe akokokisa plutôt penser na ye na vie ya mutu moko. Nzambe akodécider na tina vie ya mutu moko. Nzamba lola akofunga la mutu moko ba porte. Semaine oyo bien aimé dans le Seigneur, nzambe alola akotelema pe akosala o ezali posa ya motema na ye. Job a comprendre na kimile pa na nzambe na yebisa nzambe makambo oyo bato ba yebite na kimile pa na nzambe na yebisa nzambe makambo oyo bato bazotiaka te na yebisa nzambe makambo oyo bato bakoki ko imaginer te malgré souffrance malgré makambo ekomelinga mais na banga te na comprendre que nzambe alola papa mokonzi mobikisi ya mokili mobimba azana pensée moko na tina vie nanga. Bien aimé dans le Seigneur, Job alobi na yebi ko salaka nyonso pe loko moko tetemelaka o ezali makanisi na yo. Bien aimé dans le Seigneur, moto moko pensée ya nzambe ezolata na semaine oyo opposa ezalo botami na famille o kindokeza makasi ezalo botami na famille oyo
bato baprogresaka te, ezala obotami na famille oyo bato balelaka, ezala obotami na famille oyo makambo emarchaka te. Bien-aimé dans le Seigneur, zala lokola Job akomprenaki ete Nzambe nde asalaka nyonso, mpe moto moko te, puissance moko te, force moko te, eloko moko te koki kotemela pensé ya Nzambe. Nazoyi biso kobanga te na semaine oyo, mais zala na confiance ya Nzambe, parce que Job ayebaki Nzambe asalelaka, ke Nzambe asalelaka aotikanga te na kufa na likambo na yebi te. Bien-aimé dans le Seigneur, aussi longtemps oza innocent, basala ba réunion, babundisa na bango, pensé na bango ekokokisama te. Pourquoi? Parce que Nzambe si alobaki mpo na yo, alakaki yo bomoye. Vous savez, un jour Pierre azalaki na kati ya boloko. Bien-aimé dans le Seigneur, na bomoto Pierre abangaki, Pierre abosanaki, azwaki promesse moko o muta kwa kotemela yango te. Un jour Christ ayebisi epai na Pierre, mokonzi ya milimo nyonso ayebisi Pierre, si cette pierre je bâtirai mon église. Pierre azwaki promesse o bapesaki bato nyonso te. Pierre ntango azobanga aobosanaki ezalaki na promesse moko epesamelaki, pense wana fo ekokisama pour ke Nzambe alola Yesu Kristo ya Nazareth atikala Nzambe oyo alobi yango nde ekokisamaka, ate wumeli suka ekokisamaka na bomoi na biso bato. Nzambe aza na pense moko mpo na yo, Nzambe aza na pense moko mpo na bana na yo, Nzambe aza na pense moko mpo na libota na yo, Nzambe aza na pense moko mpo na bandeko na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, mokonzi ya milimo nyonso akokokisa yango. Job azwi confiance epai na Nzambe, abi nayebi kosalaka nyonso. Quand il parle de tout sans exception, nayebi ko restauraka, nayebi kopesaka musala, nayebi kopesaka libala, nayebi kopesaka bambongo, nayebi kopesaka mukanda, nayebi kopesaka visa, nayebi kopesaka oyo bato balukaka, nayebi. Job azaki na confiance, abi je reconnais que tu peux tout éternel. Et nana koyi ko s'opposer na ba pensée ya Nzambe. Bible bisi biso ete un jour Job abaki, je sais que mon rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo ezali mokola liboso tozwaka temps ya kofungwama. Donc tosambela epai na Nzambe pendant 8 minutes ya prière oyo tokobelela mokonzi ya milimo nyonso akokisa pensée na ye na ntina bavi na biso. Zwa attitude oyo ekomema na prière. Bien-aimé dans le Seigneur, donc tosambela par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na grâce à Nzambe oyo sopana na zondimete motomoko akobika tika to sambela. Bien-aimé, bandako loba merci pa na kolo, bandako tonda kolo na pema, bandako kumisa mokonzi ya milimo nyonso, bandako netola kolo Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambo abongwani te pe akotikalaka kobongwana te, tobandi kosambela, tobandi kokumisa Nzambe abomoyi, tobandi konetola kolo na pema, bandako loba merci pa na kolo, loba merci kolo, merci mokonzi ya milimo nyonso, merci papa, merci pona bolamu no ezanga suka, merci pona bolingono likona biso, ozo sambela ozo komisa Nzambe, ozo netola kolo na pema, ozo komisa Nzambe ya makoki nyonso. Bien-aimé sambela, bien-aimé komisa Nzambe, bien-aimé netola Nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, tozo komisa Nzambe alola, tozo netola kolo na pema, tozo komisa mokonzi ya milimo nyonso, Yesu Kristo Nazareth akumama na ye. Libela sanzola Nzambe, netola kolo, sanzola mokonzi ya milimo nyonso, tozo sambele pa na kolo par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O Zamba lola, alléluia Jésus, pambola ma, bien-aimé tombola Yesu Christ de Nazareth, na tongo na lelo, loba kolo tombwa ma, na semaine oto bandi, tombwa ma Yesu Christ de Nazareth. Bien-aimé tombola mokonzi ya milimo nyonso, loba na kolo tombwa ma na ye, likola bomoyi na yo na libota na yo, Zambo apesi yo tongo na lelo, atombwa ma Zambo sungi yo okwa kosala ba mouvement na nzoto ba mambo nyonso nzoto ezosala tombola Yesu Kristo Nazareth. O Yesu ndeko na bolingo, o mokonzi ya milimo nyonso, kolo tombwa mwana yo, papa malamu tombwa mwana yo, Nzambo aleki likona nyonso, tozo sambela kolo na pema, tozo komisa mokonzi Yesu Kristo Nazareth, tozo netola kolo na bomoi. Haleluya. Yesu Kristo abongwani ti, bien-aimé sambela, tozo mikitisa kolela mawa na Nzambe na bomoi na biso. Bible lobi bo pasula bilamba na bino te liboso na Nzambe, kasi mitema na bino te liboso na Nzambe.
bien-aimé le Seigneur ozobisa nzambe na pusani na tronda ngolo na eko pasola motema na ngai Yesu Kristo Nazareti tala nga na miso mawa yokela ngai mawa yokela libota la ngai mawa bien-aimé lela pona libota pusana na tronda ngolo bibelo biete soki peuple na nga ba yepa na nga ba mikitisi bien-aimé ngai na kozala nzambe na bango pe na kolimbisa masumu na bango tika to mikitisa kosenga mawa na nzambe na kata bomwe na biso loba kolo limisa nga esika na sumukaki na maloba na nga na ba art na nga esika na sumukaki na ba decision na nga yokela nga mawa pe limisa nga ozolela mawa na nzambe na kata bomwe na yo mawa na yo nzambe kitela nga loba kolo mawa na yo kitela nga zamba lola mawa na yo kitela nga ekitela liboto la nga tozo sambela mokonzi Yesu Kristo Nazareth tozolela mawa na nzambe na bavi na biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth zambe ya mawa yokela ngai mawa yokela libota mawa bana kosenga le sang de Jésus le sang de l'agneau sans défaut maculé sopana na ngomba ya Golgotha et pète la paix rendre biso plus blanche le sang de l'agneau sans défaut le sang de Jésus-Christ de Nazareth alléluia Jésus le sang de l'agneau, makile sopana, makila na talo, makila na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, bana ko tombola monene na kolo, bana ko tombola Yesu Kristo Nazareth, bana ko tombola musala molimo mo santo na bomwe na yo, loba molimo na nzambe tombwa makati nanga, molimo fandi na bomwe nanga, molimo zakati nanga, molimo santo tombwa ma na tongo lelo, na journal lelo tombwa ma, je sika na bomwe nanga, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, bien-aimé sambele pa na nzambe tombola kolona pem tombola mokonza mini monyoso ozo sambela Job alobiete je reconnais que tu peux tout éternel et rien ne s'oppose à tes pensées na yebite na kata bomoi na yo ni nezo telemela yo ni nezo telemela makanisi na yo bana ko sambela pa na nzambe bana ko déclarer bana ko sambela na foi loba na semaine autobandi na journal lelo na reconnaître nzambo sala ka nyonso na bomoi nanga na libota nanga na via bana nanga na yebi toza na dossier nini na yebi toza na likambo nini bana ko ndima nzamba bomoi bana ko ndima nzamba makoki nyonso loba nzambe na yebi ko sala ka nyonso eloko moko tete melaka oeza ba penser na yo bien-aimé sambele pa na kolo bien-aimé sambele pa na kolo na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth bana ko sambela mokonza milimo nyonso kolo na pema nzambe ya makoki nyonso bana ko sambela loba kolo na yebi ko sala ka nyonso nazo banga te na kata bomwe nanga na ba démarche voyager nazo sala loba nzambe na yebi ko sala ka nyonso tango pesi ordre opposa azaka na nguya moko te opposa te melaka te bana ko sambela bana ko tatu na monoko na yo loba opposa oza na nguya moko te na ville nanga na kata libota nanga na via bandeko nanga parce que nzamba salaka nyonso bien-aimé tatu na makambo par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Yesu Kristo Nazareth azana bomoi Yesu Kristo Nazareth azoko kisabilaka na ye ozo sambela bien-aimé sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth Job alobaki makambo yo Job alobi ete zambe nanga na yebi kosala ka nyonso eloko moko te melaka ba penser na yo bien-aimé déclarer penser à nzambe eza nini loba nzambe ba penser na yo kokisama na vie na ngai ba penser na yo kokisama na libota na ngai ba penser na yo kokisama na kata ndako na ngai ba penser na yo kokisama na vie ya bana nanga na ba démarche nanga na vie chrétienne bien-aimé ozana likambo kozo la penser nzambe kokisama ba penser à nzambe de kokisama eza semaine ya grâce eza semaine ya alléluia ya accompagnement eza semaine ya ba grande chose eza semaine ya bénédiction eza semaine o nzambe azo sala na ba vie na biso o makambo nzambe azo sala mutako telemela ngwaza te bien-aimé sambele pa na kolo bana ko sambele pa na kolo Job alekisaki ba moment moko difficile ba moment moko pénible abandaki kolela mais Job comprendaki que il y a un Dieu dans le ciel wazana makoki ya ko sala makambo batu bako sala te bien-aimé dans le Seigneur alléluia belela nzamba lola alléluia bana ko sala appel na autorité sublime ya Jésus-Christ de Nazareth le ba
nkolo na bengi yo ya kolongisa nga na bitumba oyo soki yo lobi moto akozala zate nalinga te moloko lopoza na famille ya tata to famille ya mama déclarer bakwei na shama bele déclarer bazana nguya te likona yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth na kombo na Yesu Kristo Nazareth bana ko sambela bana ko tika mokona lelo pa na Nzambe bana ko tika semaine yo na maboko na Nzambe dédié semaine na yo tika mo na maboko na Nzambe alleluya sambela Nzamba bomoyi sambela Nzamba lola tika na maboko na Nzambe loba na Nzamba azo contrôle na yo azo contrôle bana na yo azo contrôle baleki na yo contrôle bayaya na yo contrôle bandeko na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth bien-aimé sambela par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kolo na pesio merci na tondio pe na komisi kombo na yo merci pour na bolingo nezanga suka pambola semaine oyo pambola bandeko nyoso bakolanda losambo oyo pe ba bazolanda tika Nzambe bola mune bila biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ne to sambeli pe to lobi. Amen. Zambalola Pambola Biso, c'est toujours moi, votre humble serviteur, le missionnaire Kossi Génion. Si vous êtes nouveau, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement à ma chaîne Abiso et que vous sentez que cloche de notification. Ceux qui collent la paix, ma zonité, Tokutani Mokona Lobby, bon début de la semaine. Merci. FB International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris en France, à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneur et autres. Confiance Nabiso na FB International. Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380 Comble-la-Ville, en France. Contact, composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassende. Allez vite, vite, mais alors très vite chez FB International. Fiston Bassende. Kisalo na kisalo.